citation du ciel. On peut tous lire les versets, on peut même expliquer les citations, mais quand il s'agit de démontrer, alors Radio Télé Zoé, c'est la charme qui te donne la vie. Landa Maté. Merci Bandeko Balandi ya Radio Télé Zoé mbote na bino bisika sobozali na poko ya lelo. Poko ya elamu o mabota mabino boza kolanda biso na poko ya lelo na émission na biso La Voix de la Vérité, émission oyo Pasteur Jacques alekaka pona ko lobela bino makambo ya lola, makambo ya nzambe, makambo ezali kosunga bana nzambe pona kozwa bomoi na seko. Tozali na yawa lokola momeseno na cadre ya émission na ye La Voix de la Vérité. Mbote Pasteur Jacques. Mbote mingi neko journaliste. Opesi mbote na bana nzambe baza kolanda yo. Oui, na pesi mbote na balandi banso ya RTZ. Ezala bandimi nyonso ya ASM, bavandi banso ya ville ya Mbandaka pe ya Équateur Mobimba. Bandeko balandi boza kolanda biso na radio na 98.5 MHz. Boye baete tozwami awa na Pasteur Jacques pona bino na poko ya lelo lisusu na cadre ya émission La Voix de la Vérité. Toko yamba ba pelete kasi ba message na bino kozala le bienvenu na tango oyo ekoki si mana Pasteur koloba mama loba kolakisa mama makambo toko pesa bino numéro pe toko permettre bino ete bokoka ko benga biso bokoka kotinda ba message o mituna bozana yango ba préoccupation Pasteur Jacques ako répondre bino. Pasteur Toleki Mbalamoko bana nzambe baze bele bazolanda yo tozo sola lelo pona divinité bana nzambe divinité elingi koloba bon nzambe nde na yango Pasteur Jacques akosola na biso lelo ako éclairer biso sur la divinité motune ya liboso Pasteur Jacques bon nzambe divinité ezali penza nini o penzambe azanani na polele penza bon divinité euti na bon nzambe eza bon nzambe ele koloba nzambe bo nzambe moto esengeli ayeba nzambe nzambe na ye nzambe oyo azosambela nzambe oyo akelaki lola pese na nyonso eza na kati nango alors moto esengeli ayeba nzambe likambo moko toza nango lelo eza ke bato balingaka kosambela me bayebaka te nzambe nani yango esengeli basambela parce que nzambe bato so bangana yebi nzambe nga sambela kana nga nzambe mais nzambe na yo kombo na ye nani parce que kombo nzambe ele koloba objet d'adoration to sujet d'adoration eloko oyo zo sambela to mutu ozo sambela ozo kumisa yende nzambe na yo. Alors banzambe nyonso baza banzambe te baza musu baza banzambe ya bikeko bible bengi bango bikeko baza na matoyi bayoka kate baza na minoko balobaka te banzambe mususu eza batu bayeba kelama aza créature mais ami komisi nzambe et après tout au mona kazala ke nzambe te mais batu basambeli batu balandi après mutu wana akokufa pe makambo esuki wana lisolo na ye esili bato babosani ye mais nzambe oyo abengami nzambe azali éternel kombo na ye éternel oyo aza seko na seko mais aza pe na kombo na ye oyo apesi bato oyo bato bakoki koadore ye na kombo yango parce que soki olobi kaka nzambe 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 yango nani po meme ekeko aza nzambe meme bato leo na kati ya mokili banzambe bato ndi ebele bamosusu bazosambela mutu oyo abotami na mwasi na mobali balobi nzambe ye wana eza nzambe ya ekeko me na ye mpona koloba likolo ya véritable Dieu
Oui, merci pasteur. Oti koyeb saba na nzambe que loko nyonso yo moto azako adorer yango, moto azako sambela yango ezali nzambe et laksike na mokili ba nzambe baza ebele. Ebele peza. Bon pona yo nzambe ya solo oyo kokoyeb saba na nzambe bayeba lelo pasteur Jacques andimaka nzambe yango nani? Kombo na ye nani? Nzambe ya solo. Malobeze pa na yo pasteur Jacques. Motuna kitoko mingi. Nzambe ya solo. Oyo pasteur Jacques asambelaka. Pe oyo pasteur Jacques alingi bato basambela ye kombo na ye kolo Yesu Kristo. Yo wana nzambe ya solo. Merci pasteur na réponse na yoba na nzambe bozolanda bino moko. Pasteur Jacques azako yebisa bino nzambe ya solo pona ye oye ateyaka oye andimaka ezali kolo Yesu Kristo. Pasteur motuna ezako ya mbala moko epai na yo lisusu Yesu Kristo tomoni na Bible na Ancien Testament kombo na ye pe ezali te pe nzambe abandaka liboso te Yesu abotama. Yesu akozala nzambe ndenge nini? Ok. Problème ezali esika bato ebele baza na mwa kokoso yango wana. Na Ancien Testament bana na Genèse kuna elobi na ebandeli nzambe avant akila biloko nyonso bi mokili ezalaki na lolenge te, mokili ezalaki pamba pe molimo na nzambe abandaki kotambola likolo ya mai, molili ezipaki mokili. Nzambe alobaki tika pole ezala pe pole ezalaki, tika banyama bazala, mbisi ezala, ndeke ezala, biloko nyonso wana yende akelaki yango. Et après akeli moto nzambe tango asali moto, Bible oyo moto asalamaki na elilingi ya nzambe. Elewa moto azalaki mwa nzambe ya muke Na ngongo wana nzambe wana azalaki na kombo te. Nzambe azalaki na kombo Elohim, c'est-à-dire celui qui existe par lui-même. Azana moto ya kela yete ye amizalisi na bomo ye moko azan nzambe, celui qui existe par lui-même. Mais nzambe wana koyebaka nyonso lokola azali infini, ya yebisu kauta na ebandeli pe ayebaki ke mokolo moko akobengama nzambe. Nzokande azalaki nzambe te parce que nzambe lokola mobaki elingi koloba sujet d'adoration, trop objet d'adoration. Mais akozala nzambe ndenge nini soki moto ya koadore ye azate azalaki kaka Elohim. Mais ayebaki ke mokolo moko akozala nzambe. Tango nini? Tango akokreye ba ange bato bakobanda kokumisa ye, bakobanda kosambela ye, bakoreconnaître ke yende asali ke bango bazala. Ina tango wana nde akomaki nzambe. Ayebaki ke akozala sauveur, mobikisi ya milimo ya bato. Mais pour moto azala sauver, il faut d'abord moto abunga. Ngeta ngozamba ye koluka ye nde akobenga ye sauveur. Ye lokola za infini ayebaki ke mokolo moko moto akobunga. Osoki ayebaki yango te, alors aza nzambe te. Po azali omniscient. Ayebaki ke mokolo moko akobenga ma guérisseur. So tu as la guérison est comme qu'on a sa maladie. Et c'est les maladies là. Pour guérison et ya. Et Nathan wana bakobenga ye guérisseur. Na Ancien Testament babenga ki Jéhovah Rapha. Et l'Éternel qui guérit. Yango moni ke nyoso wana ezalaki na kati ya nzambe, atribu ya nzambe.
tango akeli abengami tata na nyoso abengami nzambe sa biso aza tata te sa biso aza nzambe te alors biso nde tozosala ke tomonisa bonzambe na ye mpo toza bikelamu na ye soki akelaki motu te aokaki kozala nzambe te parce que moto akoadore ye aokaki kozala te soki mpe moto abungaki te yango moni na Adam na Eden atiaki Adam kuna na jardin d'Eden Adam akwei ye moko azoki mokumba ya kokita na jardin Adam ueti aye koluka Adam oza wapi ina tango wana azalaki na kati ya lisumu gloire na nzambe etikaki ye nzambe aokaki komona ye lisusu te tango aye aluki Adam amoni ke mwana na ye akwei eloko ya liboso alatisaki ya bomaki mwana pate imole pate oyo ya nyama boye ezalaki kotalisa oyo ye moko akoya kokokisa nsima ya mwa batango ye véritable agneau imole agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Yango moni ke nzambe azalaki azana bakombo ebele aza Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Sabaoth, El Shaddai, bakombo ebele nyonso wana ezali bakombo ya bonzambe na ye ba tribu na ye e bakombo moko wana ezana tina ya mosala ye asalaki. Alors wana Ancien Testament okolo babo ndenge nini nzambe yango tomoni ye na kanisa yango motuna na yo. Oui, parce que nyonso wana toki na kombo ya Yesu esika moko te yo lobi ke nzambe na yo za Yesu. OK. Mandaki na libandela kuna lobi aza éternel aza Sabaoth aza bo metozoka kombo pe ya Yesu te. Wana eza nzambe ndenge nini? Wana bakombo na ye ya rédemption bakombo ebele. Mais sikoyo tala yango na ebisaki oke tango moto akoyaki na Ancien Testament mobimba ezali kama kile ya bapate batabande bandai kotanga pona ko zipa masumo ya moto parce que Bible elobi le salaire du péché c'est la mort. Ele ko balisumu lifuta mosusu ezali te kaka liwa. Yango nzambe nesi moto akufa abandai ko senga azo mona pate moto akokende liboso ya nganga nzambe azo mona pate abondeli atie maboko na likolo ya mona pate nzambe ngai na salaki masumu na meritaki liwa mais mwana pate innocent akufa na place na ngai liwa na ngai ekoma liwa na ye le souverain sacrificateur akozo mwana pate wana akobondela pona mutu wana akosenga ngolu pona ye na esika mutu akufa babomi mwana pate makila etangi liwa nyama ekufi na place ya mutu pokana na nzambe ebeta mutu te na masumu oye asalaki parce que sans sacrifice il n'y a pas de pardon de péché ndenge Bible lobi. Alors pour nzambe ezalaki kaka teke makila ebanda ya banyama ebanda kozipa kama masumu kana na nzambe pour mwa tango après mutu azongeli parce que ezalaki sacrifice moko oyo ezalaki tango nyonso ezosalama sacrifice moko perpétuel bana Israël il faut za banyama mutuna mutu lokola yo il faut na banyama na yo pona bana na yo pona libota na yo soki lisumo ekoti to mabe ekoti ozimo na pate oyo abongi be oyo azana tachete azana eloko moko te obomiye e soki pe wana te lelo obomiye soki lobo sa libongo lukisu mona pate okenango. Alors nzambe amonaki ke yango ekokite komema mutu na kobonga be komema mutu na boyokani na nzambe ndenge mutu azalaki na boyokani na nzambe kuna na jardin d'Eden ndeti na nzambe adesidaki ye moko akita aya pona kozwa place ya mutu parce que mutu akokai kokufela moninga na ye mutu te ange pe Mikael akokai koya kokufela mutu te parce que ange aza mutu te aza ange ya lola mutu aza mutu esengeli mutu afuta nyongo ya moninga na ye mutu mais na kati ya baibaso babotami na mwasi na mobali moko te azali digne pona kokufela mutu po kokufela mutu il faut yo moko zanga lisumu po osikola ndeko na yo et puis faut zala
loi ya rachat loi ke mutu akoki racheter bozwi ya mutu to mabele ya mutu to héritage moko o mutu abungisaki il faut azala parent proche parent azala ndeko kaka ya libota na ye. Pasteur limbisanga mukie makambo nyonso zolo beza na kati ya Bible. Oui, eza na Bible na zolo bango. OK, koba mala na kati ya Bible. Na terre kaka Bible. Oui. Na zolo bango eza na Bible. So ina lobi to bana kotanga Bible yawa badili mais to kotanga makambo mosusu. Mais so yo bi nyonso na zolo ba lecteur ya Bible ba to ba yebi Bible ba za ba Kristo ba yebi ke ona zolo ba ezali Bible. Merci pasteur batela mo maloba na yo na lingi na ibisaba na Nzambe balandi ya radio Télézoé na lingi ko pesa bino ba numéro po bo lengela déjà bo moi SMS na yo komi po ekomela biso bo yebi numéro na biso 099 57 70 388 wana nazo pesa po na ba bazolanda biso na radio 082 99 48 656 085 63 91 452. Bao bazolanda biso na télévision boyebi ete numéro ezana CA etando na bino bo koka ko composer déjà ngonga na bino ya ko tinda ba SMS ezali wana nano pasteur azako continuer ko loba mama loba na ye nazongi lisusu numéro pona bao bazolanda biso na radio 099 57 70 388 082 99 48 656 085 63 91 452. Malobezonge panayo pasteur ozaki koloba ndenge nini mbeka sengeli parent akufela moto oyo asalima be malobezonge. Alors yango monike esengelaki mutu moko afuta nyungu wana mbala moko pona libela pona moninga na ye pona baninga na ye batu mais na kati ya batu Bible lobi o nyonso botami na mosira mobali abotami na kati ya lisumu aye na mokili oyo deja ata olakisi ete ndenge bafingaka ndenge bakosaka tika mwana akola kaka okomona lokuta okomona mwa makambo ya mabe na kati na ye pourquoi abotami na kati ya lisumu. Alors moto moko te akokaki kofuta nyongo mais Nzambe lokola alingi motu Nzambe atali alobi no esengelinga moko nakende nakoma eza lokola mwana asali mabe oza juge juste mwana asali mabe amérité amande okondane ye olobi esengela futa amande ya ota mais mwana aza nango te kaka yo papa ozalaki juge okati na ekati lisembo yo moko pe oke ofuti nyongo ya mwana na yo kaka Nzambe moko wana alobaki le salaire du péché c'est la mort. Nzambe oyo alongolaki moto akabolaki ye na nzete ya bomo ya koka kosimba yango te Nzambe wana alobinga moko na kokita na kosala ndenge nini esengeli na koma mutu nde Nzambe aye alati nzoto ya moto atongi nzoto na kati ya libumu ya ngondo Maria abotami nzoto wana ebotami e Bible lobi litondi mobimba ya bonzambe evandaki na kati ya nzoto wana. Pasteur limbisanga wa muke na kati yo mama loba muke na kanisi wana lokola okoti na makambo wana zoloba ekosenga otangela biso atali komi moko bana bazakola na yo ba ekosunga bango na kotanga likomi makomi ezali ebele melo na lingai na loba na lingi na achever makanisi na ngai. Merci malobe. Nzambe wana alati nzoto akomi motu metala malamu tango Jean-Baptiste amoni ya zakoya alobi botala mwana pate na Nzambe molongoli masumu ya mokili l'agneau dédié. Alors il botala mwana pate ya Nzambe
molongoli masumu na mokili. Ce qui me toqué, Naja par exemple, Jean chapitre 1er, ils allaient clair. Il me au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Donc, on a un Nouveau Testament. Oui, on a un Nouveau Testament. Ok. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Oui, il y a bandeli. Liloba azalaki. Parce que liloba azamuto. Et là, le côté liloba on azamuto. Liloba on ande Yesu. Pe liloba azalaki na nzambe. Pe liloba azalaki nzambe. Elle était au commencement avec Dieu, azalaki na bandeli na nzambe. Toutes choses ont été faites par elle. Biloko nyonso ekelami na ye. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Père, Nabiloko nyonso s'il vous plaît. Oyo bizali sami ezana eloko moko te. Oyo ekelami kozanga kokelama na liloba. En elle était la vie et la vie était la lumière des hommes. Na kati na ye ezalaki bomoi. Bomoi wana yango ezalaki pole na bato. La lumière lui dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont point réussi. Pour les balaïs na kati ya molili et yambaki yango te. Il y a un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Il veut pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous Christ par lui. Ayaki kotato la pona pole. Pour te batuyo so bandi maye. Jean-Baptiste, il y a qui précurseur. Il y a première venue, il y a Seigneur Jésus. Il n'était pas la lumière, Jean-Baptiste, c'est ça qui lumière était, mais il parut pour rendre témoignage à la lumière. Kassia monanaki pour aya kotato la antine à la lumière. Cette lumière était la véritable lumière qui, en venant dans le monde, éclaire tout homme. Pour le waneza qui pour le solo, oyo tamu yina mukili, yaki pour ngengila batonyos. Elle était dans le monde et le monde a été fait par elle. Azalaki yakati ya mokili ezali samina ye. Peu mokili et bakiyete. Elle est venue chez les siens et les siens ne l'ont point réussi. Aye pa na batonaye. Mais batonaye bayambi ete. Bato yakila biloko na ye moko. Tanwaye alati nzoto. Bato banima ete que Jésus azanzambe. Bato wamoni kazali Belzebul. Tango Jean moniye alobi voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Bato wazo luka nyama. Bazo mona nyama te wamoni ne motazoya. Mais Jean alobi voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Pourquoi au agneau et Ancien Testament azalaki kaka etaliseli type elilingi ya véritable pâté ya nzambe ya omoni Jésus tanwaye naza vraiment natina natanga oza makambo moko ya mikeo yo bato bayebi yango mutu nyonso oyo asambelaka oya keneke na église ezala wapi ayebi yango même ata bato basambelaka te ya balabala bayebi yango que Jésus azali mwana pate na nzambe. Jean-Baptiste alobi voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Batali bo wamoni ne motu Jésus yango abotama kimemene lilo ya banyama abotami esika moko na bapate po azalaki pate na nzambe molongoli ya masumu na mokili nzoka na kati na ye litondi mobimba ya bonzambe evandaki na kati na ye nzambe wana oyo abenga so lingomo na bonzambe na nzambe bonzambe na Yesu esengeli ozwa na Ancien Testament ozwa Nouveau Testament okomona ke Jehova wana ya Ancien Testament nde Yesu na Nouveau Testament nde yango na zabo kosenga na yo yango. OK tokoyi kozwa bato osu balingaka bakabola nzambe
na misato zoka nzambe aza misato te babengi nzambe moko komona ye tata nzambe mosusu mwana nzambe mosusu molimo mosantu te nzambe aza moko tata mwana molimo mosantu ezali misala misato ya nzambe moko tata oyo akela lola pese na nyonso eza na kati nango mwana ntango aye kolata nzoto ya moto akomi pate mpo afuta nyongo ya masumu na biso abomama na ekulusu amema malédiction ya biso ndenge galate eza koloba alakela mabe oyo abakami na ekulusu yesu andimaki babaka ye na ekulusu mpo malédiction ya ngai na yo bandimi baye tondimi yesu to baye bakondima yesu malédiction na bango yesu amemaki yango deja soki kaka andimi na esika ye azala modi ye akoma beni na esika abanda kozwa mwana pate mbala na mbala okomona meyo lelo eza na moto susu te oyo akendaka bapate mondimi na mondimi azala pate apesa mbeka te parce que pate ya solo pate ya nzambe molongoli masumu ya mokili asia ye kombo na ye kolo yesu kristo ye nde afuta nyongo lelo pozwa pardon ya péché na yo ezali seulement au se repentir ozwa baptême na kombo na yesu kristo bible elobi masumu na yo ekolimbisama mpe okozwa molimo mosantu liko babomoi oyo ezalaki na kati na yesu yango ekoya na kati na yo okoki komona bakombo meme na ancien testament kombo na nzambe kuna yesu aye kozwa meme kombo wana ok par exemple aussi na bible eza mwa bisika mosusu ezali mikuse tokoki kotanga yango oyo kozwa na bible par exemple zwa Esaïe a commis presque toute la Bible. Esaïe a un verset chapitre 66 chapitre plutôt. Bible peut en 66 livres. Et Esaïe a commis ce qui doit être Esaïe, awa. Tous Esaïe 41 par exemple. On a Nzambe wana zotuna na Ancien Testament. Qui a fait et exécuté ces choses? C'est celui qui a appelé les générations de le commencement. Moi l'Éternel, le premier, et le même jusqu'au dernier, aux derniers âges. Nani asalaki makambo nyonso oyo nyonso toza komona ubiloko nyonso oyo bikelama nyonso nani asalaki yango alobi ezali ngai Nzambe ngai oyo nabengaki makambo nyonso wana uta na ebandeli Nzambe oyo akelaki nyonso uta na ebandeli alobi ezali ngai moi l'Éternel le premier et le même jusqu'au dernier âge obi yene moto ya liboso pe alobi aza motindo moko ye akelaki banda na ebandeli azali motindo moko kino na ekeke ya suka c'est-à-dire dernier âge oyo bato bakosuka na yango kobika na kati ya mokili ye wana Ancien Testament Ancien Testament oyoki wana Nzambe kaka oyo alobaki kuna ke na libandela akelaki kaka ye wana Nzambe po bazali bazaka mibale te toke na Esaïe lisusu na 44 au moins le verset 6 Bible zoloba ainsi parle l'Éternel roi d'Israël et son rédempteur obizambe alobi bongo ye mokonzi ya Israël ye mosikoli ya Israël l'Éternel des armées yende Yahweh na Bibele. Je suis le premier et je suis le dernier. Et hors moi, il n'y a point de Dieu. Alobi ngai. Boyo kawe elobi Yahweh. Mokonzi ya Israël. Pe mosikoli ya Israël. Nde Yahweh na Bibele. Obi nazali moto ya liboso.
pe nazali moto ya suka libanda na ngai nzambe mosusu azate ye ne moto ya liboso ye moto ya suka kuna lobaki ye na 41 obi ya azali le premier azali pe le même abongwana kate le même le premier le dernier le même ye kaka oya kelaki na ebandeli pe kilo na ekeke ya suka ye aza le même. Soyez ok dans le chapitre 48. Kakana Isaïe. Isaïe. Alors bien écoute-moi Jacob et toi Israël que je appelé. Yokanda Jacob. Yo Israël. Ongana Benga. C'est moi qui suis le premier. C'est aussi moi qui suis le dernier. On a consisté. Alors, ma main a fondé la terre et ma droite a étendu les cieux. Tala landa eloko musuke sali wana. Abi loboko na ngai esali mokili. Et ma droite a étendu les cieux. Pe loboko na ngai ya mobali nde sika bato bayebaka te osobi yesu obi avandi na loboko ya mobali ya nzambe. Loboko ya mobali elingi koloba makasi autorité. Alors il m'a mis à fonder la terre et ma droite a étendu les cieux. Je les appelle et aussitôt ils se présentent. Au monde des Amazoloba. Tozi 3 m'a commis dans l'Ancien Testament. Donc il est dans le Nouveau Testament pour te dire basoki. Yesu wana ya solo. Azali pe zambe. Kaka ye zambe ya Ancien Testament yona. Oui, pasteur, avant tout, comme pas na Yesu, et niko bake nyonso ndenge otangi wana, tozana Ancien Testament. Oui. Oyo nzambe wana kombona na Yesu eyokani nano te. Eyokani te. OK. Bana na nzambe bandeko na lobaki ete bino bozolanda biso na radio, tozana pasteur Jacques na émission na bino La Voix de la Vérité. Lelo pasteur Jacques azakolobela bonzambe ya Yesu Kristo parce que ate ya ka Yesu ndenge ya ABC ba oyo bauti ko kuta biso na nzela topesaki nzela na moto nyonso oyo azakolanda biso ozana motuna ozana préoccupation composer SMS message na yo ko benga na téléphone te composer message na yo na 099 57 70 388 Topé na 082 99 48 656. Topé lisusu na 085 63 91 452. Pasteur Azapo Nabino na émission ya La Voix de la Vérité. Azolo bela bonzambe pasteur eza sije moko ya mwa munene parce que lelo ebele bato bazo sambela esengeli bato baye banzambe ya solo. Soko moni nazako senga na yoke otanga matondi mingi parce que bandido ya kotanga po bato balingaka bayoka. Tamuso ote wana zo expliquer biso nde makambo ya zo kanisa na ndenge na ye atanga nde Bible. Yango malobezo ngiso epai na yo ndenge otangeli biso Ancien Testament ko l'accès po mutuna na ngai zo continuer ko répondre nango ke soki Yesu azanzambe me Yesu wana na kondima kala nyonso Yesu azate to ki Yesu nde na kondima asika. Yango wana ozongi pona ko limbola bana nzambe malobezo ngi pa na yo poko za biso na Nouveau Testament ndenge. Nazo kende bana nzambe nazoke malembe po ekota bayebake Jéhovah ya Ancien Testament nde Yesu na Nouveau Testament. OK. Yango natangaki toyoki ba déclaration ya Nzambe kuna na Ancien Testament. Tango toye na dernier livre ya Bible oyo bengami Apocalypse. Jean azoluba Jean oya monaki révélation na ile Patmos Wana to koti na Nouveau Testament. Nouveau Testament
Dans Apocalypse chapitre 1er, verset 17 à 18. Jean Azoloba, quand je le vis, j'ai tombé à ses pieds comme mort. Il posa sur moi sa main droite en disant, ne crains point. Tango Jean mona kiye. Amoni nani? Nzambe. Amoni kembo na ye. Amoni ye akwei na makolo. Alobi na ye kobanga te. Jean. Je suis le premier et le dernier et le vivant. Oyokine galobi. Je suis le premier et le dernier. Et c'est le premier dans le dernier, Bazami Bale, c'est Bazami Bale, c'est Bazami Bale. Et lui, quand le Bakaka a envoyé dans l'Ancien Testament, il y a eu dans le Nouveau Testament. Je suis le premier et le dernier et le vivant. J'étais mort, et voici je suis vivant au siècle des siècles. Alors, il y a un Kufaki. Nani wana Kufaki? Yes. Na Kufaki. Pe nazana bomoi. Libela na libela. Je suis vivant au siècle des siècles. Je tiens les clés de la mort et du séjour des morts. Nani wana? Yes. Na Apocalypse chapitre 2, alobi Susuboy. Écrit à l'ange de l'église de Smyrne. Voici ce que dit le premier et le dernier. C'est lui qui était mort et qui est revenu à la vie. Parce que mon Jésus a un pouvoir. Il a coupé sa bombe inangai, puis il a un pouvoir. Il a coupé sa bombe inangai lissus. Alors oui, bobu katample c'est ma mikolomisa to kotongango. Lego bobo manzoto c'est ma mikolomisa to koseko. Yende le premier, le dernier. Le même Dieu au Ancien Testament, Jéhovah au Ancien Testament, Yewana Jésus dans le Nouveau Testament. Alors, sur l'Apocalypse 22, verset 13. Alors, je suis l'alpha et l'oméga, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Alors, nazali alpha, naza oméga. Moto ya liboso pe moto ya suka. Ebandeli pe suka. Awa Yesu mutazoloba. Yesu mutazoloba. L'alpha et l'oméga, c'est Jésus. Yango kit esika otanga kina Jean chapitre 1er obi. Lilobo ya kela kilo la pese aye pa ina biloko na ye bato na ye bayambi ete. Bato ya kela bikela muna ye moko ba reconnaître lisute. Pona nini ayaki alati nzoto ya moto. Aye kokufela biso na ekulusu. Soki toke tozi lisusu. Repasse kuna na Isaïe lobaki aza le même. Ce qui est aussi Hébreux 13, chapitre 13, verset 8. Bible Robi, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Kuna na l'Ancien Testament, alobi ngai, Yahweh ya bibere. Nazali moto ya liboso, nazali le même. Motindo moko li koloba, abongwa na kate. Soki toke na yo na mukanda ya Exode. Okoyoka kombo na ye apesaki yango na bato. Exode chapitre 3. Tango Moïse ake pona kolongola bana Israël na bombu na Egypte. Nzambe atunaki, Moïse atunaki Nzambe kombo na ye apesaki kombo. Moïse dit à Dieu, Exode 3, verset 13 à 14. J'irai donc vers les enfants d'Israël et je leur dirai, les dieux de vos pères m'envoient vers vous. Mais s'ils me demandent quel est son nom, que leur dirai-je? Mais ceux qui bakotu nangai, kombo ya Nzambe yango ya batatana biso nani? Na répondre bango nini?
Dieu dit à Moïse, je suis celui qui suis. Et il ajouta, c'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël. Celui qui s'appelle je suis m'a envoyé vers vous. Alobi komurangai nazali. Yebisa bango oya bengami nazali atininga eparabino. Alors ce qui tolobi to kena Nouveau Testament poto luka eske mutu wana izaka kaye na Jean chapitre 8. Alobi boye tango azosona bango masolo bazondima yete mokola wokutu babokelaki mabanga wana siko keina maloba ya Yesu ye wana bandimi yete bandima kiete alobi na bango na verset 24 kilo verset 5 alobi c'est pourquoi je vous ai dit que vous mourrez dans vos péchés. Car si vous ne croyez pas ce que je suis, vous mourrez dans vos péchés. Obisoy bondimite kinazali, poko kuframaso rabido. La traduction d'Arbi Lobi, si vous ne croyez pas que je suis, vous mourrez dans vos péchés. Obi qui est-il? Lui dit-il. Jésus leur répondit, c'est que je vous dis dès le commencement. On a l'ouban abino ou tene bandel. Nazali. Oh Nazali. Et puis, vous voyez qu'il y a ici bango. Na moi na se awa. Na verset 51. Alors bien en vérité, je vous l'ai dit, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Je suis le but moto, ce qui m'a battu le barangay. A comment on a liwate? Ce qui m'a battu comment on a liwate, c'est-à-dire, Azana Makoki a coupé sa vie éternelle. Pour y mon cause éternel. Ba éternel, bazami balete, Zaka moko wana. Alors bien ce qui m'a battu le barangay, bon comment on a liwate? Maintenant, lui dit les Juifs, nous connaissons que tu as un démon. Abraham est mort, les prophètes aussi. Et tu dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Es-tu plus grand que notre père Abraham qui est mort? Les prophètes aussi sont morts. Qui prétend-il être? Abraham a koufi, le prophète a koufi. Puis il y a moto ako ni mama loba na ko kufate. Yo ozo tout atolo kolakisa ozanani. Jésus répondit, si je me glorifie moi-même, ma gloire n'est rien. C'est mon Père qui me glorifie, lui que vous dites être votre Père. Et que vous ne connaissez pas. Pour moi, je le connais. Et si je disais que je ne le connais pas, je serais semblable à vous, un menteur. Mais je le connais et je garde sa parole. On a compliqué. Jésus a compliqué, il y a d'autres qui ont piégé. Alors, il y a des billets. Ngape la zomi kumisate. Alors, le papa Rangai, il a l'idée de tata Rangai, azo kumisangai. Azo pe sangai kembo. Yo bino boza ko benga ya za papa rabino. Boye bi peyete. Pona ngaso ina robina yebiete na koza lokola bino bata lokota. Mena yebi pe na bateli no banaye. Abraham, votre père, a tressailli de joie de ce qu'il verrait mon jour. Il l'a vu et il s'est réjoui. Alors bien Abraham tata rabino mona ki mukona ngai ya sepelaki. Amona kinga ya sepeli. A compliqué Bangoli sous Makassi. Les Juifs lui disent, tu n'as pas encore 50 ans et tu as vu Abraham. Yo kokisi même mibu tout kumita noté.
Peu olobi omoni Abraham. Jésus leur dit, en vérité, je vous l'ai dit, avant qu'Abraham fît, je suis. Alors, avant qu'Abraham fît, j'étais. Comment on a dit j'étais? Comment on a dit je suis? Alors, Abraham, il est le grand je suis. C'est-à-dire au temps présent. A comme kapakate, azonga kapé bébé, comme on a dit je suis. Comme on a dit le même. Au moins que ça moko. Ce que tu as dit souci makuna na Isaïe. Isaïe a prophétisé mingi pour Jésus. Pasteur, permettre ngai moi muke na zo maloba muke pour na motuna moko yi kaka ndenge zoloba. Mais to yo ki pe Yesu azaki pe ko sambela zoloba ke tata. Oui. Yesu aza mwana na Nzambe, bato bakaza mwana na Nzambe. Aza mwana. Azali ko sambela tata. Effectivement, Yesu aza mwana ya Nzambe. Mwana ya Nzambe ezani. Mwana ya Nzambe ezali lokola biso te, lokola ngai na zana mwana ngai, na obi mwana ngai. Toza bato séparé. Mwana ngai azana zolo na ye, azana matoi na ye, azana miso na ye, azana munoko na ye. Amili la ye moko, azana zotu na ye. À part. Mais Bible lobi Jésus-Christ est l'image du Dieu invisible. Nzambe oyo bamona kaite alati nzoto. Abotami lokola mwana. Mwana ya Nzambe ezali Nzambe ye moko. Eza Nzambe tango aye na kati ya nzoto babengi ye mwana ya Nzambe. Mwana ya Nzambe nde mobikisi. Yesu mobikisi. Mais mwana ya Nzambe wana ezali moto mosusu te, ezali Nzambe ye moko. Yango awa dotanga prophétie ya Isaïe avant même mwana wana aya kobotama. Na Isaïe tozi chapitre 9. Obani na verset 6. Natangi verset 6. Car un enfant nous est né. Isaïe a prophétisé. Un fils nous est donné. Mwana moko abotameli biso. Mwana mobali apesameli biso. Wana Yesu abotami nano te? Abotami nano te. Na Ancien Testament. Na Ancien Testament. Et la domination reposera sur son épaule. Mwana wana bokonzi. Ekoza likolo ya lipeka na ye. On l'appellera. Yokasiko komona ye. Balobite on les appellera. On l'appellera. Mwana wana moko. Admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Oyokimaka. Mwana wana, admirable conseiller. Otobegi na lingala musungi. Admirable conseiller. Consolateur. Or conseiller wana consolateur. Admirable. Musungi na lingala nde molimo mosanto. Oyi mwana wana nde molimo mosanto. Dieu puissant. Soki Nzambe na nguya azali nde mwana wana. Mais moto azoloba wana ye Dieu puissant. Père éternel. Moto azoloba makambo na monoko ya Isaïe eza. Iye wana te. Ye moko azoloba. Mais alobi mwana akobota ma Isaïe yebisa bato. Ezali ba prophétie ekomami. Soki Nzambe alobi esengeli oyo alobi ekokisama. Alobi mwana wana kubota ma Isaïe yebisa bato bakeba bakomona ye bébé awa botami oye bakebo konzi nyonso ko zali kola lipeka na ye komona ye akobengama na linga babi mosungi na kokamo liko wa molio mosato Dieu puissant Nzambe na nguya nde mwana wana Père éternel tata na seko Prince de la paix Kolo ya kimia. Mokonzi ya kimia. Kolo ya kimia. Nde mwana wana. Ozo mona ke. Soko yebite ososolite. Okomona lokola batu mibale. Nzambe ye moko azolobisa Isaïe. Kende kolo baba. E soko ye na Nouveau Testament. Tous par exemple, tous on a nos Jean.
chapitre 14. Voilà, je suis alors oui. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Ah, pasteur, merci. Wana penza lokolo zali wana motuna ezo croyez en Dieu et croyez en moi. En moi. Ezo mona nga ke nzambe azali, Yesu pe azapa. Ya wana omoni liloba nzambe batu basengele batanga ngo lokola journal te. Liloba nzambe ezo senga o babengi révélation. Il faut nzambe a révéler yo. Ya omona na Bible kuna komona ke Bible yango moko ezoloba likolo ya révélation. Et moniseli. Alors Bible ezoloba nini? Soki lolande esika touti kotanga omona kwa bato mimbale te. Ndima nzambe, bondi mapengai. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Alors, bibi sika ya kovanda eza ebele na ndako ya tata na ngai. Soki ezalaki boye te, mbe nayebisi bino. Nakeye nabongisela bino place. Et lorsque je m'en serai allé, et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Vous savez où je vais et vous en savez les chemins. Oui, boyebi pas une raison kende. Boyebi pezela. Abandi ko sona ba. Thomas lui dit, mon frère lui, Seigneur, nous ne savons où tu vas. Comment pouvons-nous en savoir les chemins? Abimote, yoko kende wapi. Toyebi zelate. Moni sabiso. Zela. Tokoyeba zela de Jésus lui dit, verset 6, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Obitala ngai Yesu, ngai nezela. Ngai solo, ngai bomwe. Omoni ke moto aza na compréhension charnelle, soki aza na révélation te. Tango Jésus azoloba likolo ya chemin, nzela ya lola, bato bazotala nzela oyo ekei na Sekli, avenue Bosomi, avenue Libération ekei na aéroport. Zoka nzela wana nde Yesu, alobi ngai nde nzela. Ngai solo, ngai bomwe. Moto akoyi kokoma na tata te soki aleki na nzela na ngai te. Verset 7. Alobi, si vous me connaissiez, vous connaîtriez aussi mon père. Abandi ko kita. Alobi kuna ye na tata na ye. Alobi soki bino boyeba ki ngai. Ah, mais boyebi tata na ngai. Et dès maintenant vous le connaissez et vous l'avez vu. Ah, alobi oyi bana sikoyo bino boyebi ye pe bosi bomoni ye. Ah, baye ko limiso bandi ko tambola. Obi azawapi. Ale mutune ezanga kate. Philippe bamoni pasi ko luka kotala bi non. Tango alobi bongo baluki bamona. Baluki bamona tata. Po ya lobi na bango verset 7 obi, si vous me connaissiez, soki boyeba kingai, vous connaîtriez aussi mon père. Mais boyebi tata ngai. Et dès maintenant vous le connaissez et vous l'avez vu. Bana sikoyo tata wana ona zo be bino tata na ngai boyebi bosi bo moni pe. Ah, toyebi to moni aza wapi? Philippe obinga na kufa boite. Oui. Motuna yango wana verset 8. Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père et cela nous suffit. Philippe obinga la kisa biso tata ngo e koko karabiso bongo. Totika koluka tozana mituna. Verset 9. Jésus lui dit, il y a si longtemps que je suis avec vous et tu ne m'as pas connu, Philippe. C'est lui qui m'a vu a vu le Père. Comment dit-il, montre-nous le Père? Ne crois-tu pas que je suis dans le Père et que le Père est à moi?
Les paroles que je vous dis, je ne les dis pas de moi-même, et le Père qui demeure à moi, c'est lui qui fait les œuvres. Croyez-moi, je suis dans le Père, et le Père est à moi. Croyez du moins à cause de ses œuvres. C'est comme clair. Oui. Alobi tata obozo lukaye. Philippe pour nous ozotuna ngamutuna la kisa biso tata. Na umeli na bino tango molai bo Philippe yo yebi na ngate. C'est comme clair. Oui, merci pasteur. Je crois wana eza penze sika o pika makamwa makasi. Po eza maloba Yesu ye moko. Na linga kango makasi. Oui, alors balandi ya radio télé Zoé toza ko pusana wana déjà boyoki pasteur motuna ezalaki ete ameka koltali sabiso ndenge nini yandi makape ate akake Yesu azanzambe atangeli bino makomi ya Ancien Testament atangeli bino makomi ya Nouveau Testament oyo baye ko libalobi pe auti kotanga maloba ya Yesu ye moko parce que za motuna oyo botuna ka mingi Yesu mwana na Nzambe Yesu mwana na Nzambe ata botuna ka pe tango akendai ko batisama tata lobaki mwana na ngai wana. Je crois que motuna wana bandeko basi batuni la biso pasteur. Parce que pona bandeko ezalokola eyano eza monoko ya Yesu ye moko alobi. Oya amoni tata. Merci pasteur. Alingina na bakisela bango bonus. Oui, ata moko. Poto le kana étape mosusu. Moko. Wana kaka Yesu ye moko. Ata mibale. Nazir Matthieu, Tozo Matthieu. Chapitre 11. Nabanina verset 25. En ce temps-là, Jésus prit la parole et dit: Je te loue, Père, Seigneur du ciel et de la terre, de ce que tu as caché ces choses aux sages et aux intelligents, et de ce que tu les as révélées aux enfants. Obina commission tata ya lola pe nase. Nandego bombi makambo epana bato ya mayele bato ya boanya me oye komoni sango epai na bana bato ebele minene bato ebele basali meme ba théologie me makambo ezoleka bango boye bazomona ngote. Obi oui Père, je te loue de ce que tu l'as voulu ainsi. Obi na commission pour linga kisara bongo. Yoka sikoyo verset 27. Toutes choses m'ont été données par mon Père. Alors il m'a camonio se peut s'amélinga na tatarangai. Et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père. Alors il m'a toi yebi moi na te kaka tatande ayebi. Toko lobi onga na yebi zambe tata, na yebi tata. Na yebi moi plutôt, na yebi moi na Nzambe, na yebi moi na Nzambe. Yesu lobi. Et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père. Personne non plus ne connaît le Père si ce n'est le Fils. Et c'est lui à qui le Fils veut le révéler. Ori motope ayebi tata te kaka mwana nde ayebi tata. Pe yenani oyo mwana ndimi ku révéler ye komonisa ye nde akoyeba tata nani mwana nani. Nde akoya koyeba ndenge Yesu a révélé yango na bayekoli na Philippe alobi yende tata. Et Isaïe alobaki yango tata na sekonde mwana wana. Kolona kimia nde mwana wana. Nzambe na nguya nde mwana wana. Conseiller nde mwana wana. Pasteur elobeli wana elingi koloba lokola boni ke bato nyonso bako yeba yango te. Te bato nyonso bako yeba catégorie moko oyo sengeli Nzambe amonisa bato wana. Olobi peza eloko ya mutu ya esika oye mutu na yo. Mutu nyonso te ndia koyeba révélation ezali eloko moko. Ça dit le Nzambe ezali eloko moko ebombami. Yango moni Jésus ye moko bana ikoloba. Esengo na miso na bino po boza koyoka matoi na bino epambwami poza boza koyoka miso na bino pe lokola po boza komona. Yesu ye moko alobi musuba za na miso bakomona te. Musuba za na matoi bayoka te. Matoi yo toza nango esifiri te pour la kososo la makambo na Nzambe. Miso yo koloba na tangaki otangiga na Bible Yesu mwana Nzambe okaisi lokola Nzambe soki abala mwasi aboti akiezemi aboti mwana te. Nzambe
na Yesu baza bato mibale te. Nzambe Yesu Kristo azali emoniseli ya bonzambe. Yango Bible bengi l'image du Dieu invisible. Nzambe oyo bamonaka ete alati nzoto nde Yesu Kristo. C'est clair. Pona mutu nyonso akoki komona. Yango Yesu bandai koloba oyo azana litoi ya koyoka ayoka. Et mutu nyonso tenda azana litoi wana. Oui, merci. Révélation. Merci pasteur, vraiment ngonga ezo trahir biso eza sujet munene pe bana na Nzambe belé bazolanda yo. Vraiment au répondre parce que ngonga déjà si ata question moko kaka o ndeko atunia wa ndeko Tishik Bash enyuka moi quelques minutes c'est moi quelques minutes pour ngonga si atuni que entre Esaïe na Jean-Baptiste nani yango penza zakinde annonciateur ya boye na Yesu ya liboso na mokili. Jean-Baptiste na Jean-Baptiste na Esaïe te Esaïe Jean-Baptiste aye après Esaïe. Esaïe a pesi prophétie nenge kozala. Même pour na Jean-Baptiste Esaïe alobaki yango mongongo oyo zoganga na kati ya lisobe. Bo aplanir zela kolo bo fungola balabala na kolo. Esaïe alobaki yango. Mais accomplissement na yango de Jean-Baptiste. Jean-Baptiste tango ye aye ko préparer zela na kolo Yesu Kristo. Alors Yesu aye kokuta Jean-Baptiste assis à bongisi nzela na ye. Yele aye baki a présenté ye par bateau. Voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Et le même Jean-Baptiste aye kokokisa wa prophétie ya Isaïe. Et dans la kolo Yesu Kristo Isaïe alobima kubota manaye naissance virginale. Nenge akobota manango nzela ngondo makambo nyonso ba prophétie za ebele na Isaïe. Pona tina na boye na Yesu Kristo. Oui, merci pasteur. Mituna ebele bandeko na moni mituna koti awa boye ba que pasteur aza disponible pour na bino ba oyo boyoki mutuna na bino etanga mite tokozongela lisusu awa. Oui. Rendez-vous ezali même prix lobby. Déjà tokozala awa na 21h soki kola kosunga ndenge mu meseno ezalaka pasteur Jacques asuki saka émission te sans que abonde la pona ba na Nzambe pasteur malobe pa na yo bongo ngai na kosuki saka ba na Nzambe. Na lingina lo babuye totie moboko weme bato yo ba ndimi message glorieux message o etemi na William Mario Branham okotangela bango yango atalo okotanga yango bato pe balanda eloko nini Branham ateli likolo ya bonzambe est-ce que Branham aza nzambe alors ye moko Branham tokolobisa pe oui parce que ne na lobaka pasteur Jacques Lelo soki azoteya soki ayebi soki azui révélation ya bonzambe na Yesu eza na nzela ya mateya ya mosakoli na Nzambe William Mario Branham. Ye adoraki azalaki adorateur munene ya Jésus, a élevé Jésus, a teibiso Jésus Nzambe o ya solo. E na Yesu wanande lobiko ezali kolimbisa masumu ezali lobiko na nzoto na kombo na Yesu. Yango nde meme na poko ya lelo na lingi na butu ya lelo avatoka bwana na lingi na bondela pona yo za kolanda na epsi bango déjà bazolanda yo chia kondima na prière oyo nazo sala soko za na foi yo moko komona okozala témoin okupesa témoignage na yo boko marape ba témoignage bokomi oyepe ba musuba moko ba ya toko yamba yango bien ekoyamba ma bien numéro oyo soki te totie base tokoko barango parce que bamusu ya message ya frère passer atangi message te tokotanga base la kimia lobby déjà bakoyoka to bonde la Nzambe bipai ozali oyo aza malade sima epai ozobela oyo azana problème tombola loboko na likolo tokobonde la Nzambe akosunga yo kolo Yesu mokonzi munene na bondeli pona bandeko balandi émission na bokebi nyonso pe awa na sololi pona lokumu ya mutu moko boite me pona lokumu na yo Nzambe kombo na yo kolo Yesu Kristo na lingi Seigneur baiba ndimi yo lokola kolo pe mobikisi
batomboli maboko likolo bamusu basimbi banzoto ezobela loboko na Jésus esimba bango nguya na yo esimba bango bipai bazali lobiko ekota na nzoto na bango maladi etika nzoto na bango bademo batika nzoto na bango bondoki magie bokoko banyama ya mai au nom de Jésus bima na nzoto na bango maladi nyonso kubanda na mutu kilo makolo ezala kombo nini bato ya siasa bapesi ezala maladi ezanga kombo au nom de Jésus bima na banzoto ya bato wana Seigneur na sengi loboko na ya nguya esimba babeli nyonso bato ya maladi opération yo sala bango opération o ezanga cicatrice nguya na yo longola maladi na banzoto na bango bazo bela ba maladi nini ozo tungisa nzoto na bango maladi o koti lokola corps étranger na nzoto na bango na longoli yango au nom de Jésus au nom de Jésus bazo kimia bazala guéri complètement au nom de Jésus bazo kapongite bazo pongi ba douleur ezo tungisa bango makasi bazo kimia bazo pongi balala bala mukana nzoto makasi ba tungisa mina bandoto ya mabe au nom de Jésus bandoto mabeti kabango ba démon nyonso maladi nyonso ata oyo natangi kombo na ngote na kombo na Yesu maladi bima na nzoto ya bato wana kolobikisa bango kangola ba kangami ba bazaki na boloko ya ba démon yo Yesu nde mokangole oyaki na mokili ondibi kokufa na croix ya Golgotha pe kuno lobaki tout est accompli. Pe Bible lobi na mapipi na yo tobikisa maki na kombo na Yesu babikisama na kombo na Yesu bakangolama na kombo na Yesu bapambolama blocage freinage etika bomu na bango botutu libabe malédiction ya kobwakela malédiction o ba hériter na ba famille na bango na kombo na Yesu etika zoto na bango makila na Yesu esombaki makila wana esukola bango basinga oyo ekangaki bango ekatana bazala libre pona ko servir yo kolo Yesu bapesa na obomi na bango epai na yo te bandima na yo te Seigneur simba mitema na bango bapesa bomo na bango epai na yo Yesu nzambe oyo ya solo kimia ezana mabuta ya bana na yo kimia na province na biso kimia na ville ya Mbandaka kimia na RDC kimia na Assemblée chrétienne de Mbandaka au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci, révérend Pasteur Jacques Bonouya, pour la condima. Kozomana biso awa pe kosunga bana nzambe. Merci na bino yonso bolanda ki biso na poko alelo na émission na bino la voix de la vérité otolobela ki divinité à Jésus-Christ. Rendez-vous est pris pour na lobby lisusu bozala ebele makambo ya bomoi o ezobi manazowe ezali ke yo zolanda yango osunga pe bao nyonso bayebi nano Yesu te esiko ozali ozala bandeko balanda kate yebisa bango la voix de la vérité za koleka pona lobi kona bango pona bomoi na bango lobi tokoza Yesu na pasteur awa pona bino ba SMS na bino ekozala ekoyamba malamu bao balanda kibiso na radio ezali kaka ndeko na bino meilleur liwoso oyo sunga ka pasteur na émission oyo azali ko animer yango animaki yango Njondo vainqueur azalaki na caméra réalisation ya Nelson pe régie ya John Lusala bango nyonso basalaki ete bolanda biso na bandako na bino botikala malamu butu elamu pongi elamu na ngolo na nkolo nde tokutani lobi. Sont nés de femmes, mais la chose qui les différencie, c'est l'onction qui élève d'autres au-dessus de leurs semblables. C'est l'onction qui fait la différence. Amen, amen. Et leurs paroles sont honorées par Dieu.
le ciel. On peut tous lire les versets, on peut même expliquer les citations, mais quand il s'agit de démontrer, alors là, ça demande de l'onction. C'est l'onction. Oh, fait la différence. Amen, amen. Et leurs paroles sont honorées par Dieu. Et les places au-dessus de leurs frères. Tous ceux qui font reçoivent l'approbation du ciel. C'est l'onction. C'est l'onction. Amen. Fait la différence. Et leurs paroles, oh oui, sont honorées par Dieu. Amen. De leur frère, vivre le message, reçoit l'approbation du ciel. Voyez Saoul avec des hommes qui étaient tous sous l'onction. Si tu cherches l'onction de Dieu, sois connecté avec des hommes qui ont l'onction. Reçois l'onction. Et leurs paroles, amen, sont honorées par Dieu. Oh oui, oh oui. Et les places au-dessus de leur frère. Amen, amen. Tous ceux qui font reçoivent l'approbation du ciel. C'est l'onction. C'est l'onction. Amen. Qui fait la différence. Mon Dieu, mon roi. Et leurs paroles sont honorées par Dieu. Et les places au-dessus de leur frère. L'approbation du ciel. Le dernier but de la visitation, c'est celui de oindre le Saint de Saint, l'épouse oint. En ces derniers jours, elle est devenue distributrice de sa puissance. C'est l'onction qui fait la différence. Elle donne tout. Et leurs paroles, oh oui, elle devient la réponse. Amen. Oui, oui, oui. Ceux qui font reçoivent l'approbation du ciel. C'est l'onction. Amen. Mon Dieu, mon roi. Oh oui. Oh, oh. Amen. Au-dessus de leur frère. Tous ceux qui font reçoivent l'approbation du ciel. Et cette onction, c'est pas simplement qui tourne tout cas, mais c'est la parole. Agit dans un homme qu'à l'exercice corporel, serve à peu de choses, mais la parole s'exprime dans la puissance. C'est l'onction qui fait la différence. Amen. Les paroles sont honorées par Dieu. Acceptez de place. Amen, amen, amen. Ceux qui font reçoivent l'approbation du ciel. C'est l'onction qui fait la différence. Oh, et leurs paroles, oh oui, sont honorées par Dieu. Oh, et le place, amen, au-dessus de leur frère. Vive le message, reçoit l'approbation du ciel. Tu lui diras non, non, même s'il y a mon nom et dessus mon adresse, mais les contenus je n'en veux pas. Tu lui diras qu'est-ce qu'il y a dans ce colis. Tu lui diras avant que je m'engage ma vie. Oh oui mon frère, je suis jaloux de ma signature. Et te voilà un matin dans ton éveil, le Seigneur a béni. Il
t'a même dit qu'il t'a sauvé par sa mort. Il t'avait déjà même guéri. Et voilà que le diable vient frapper dans ton cœur. Il a dit qu'il a un colis sur lequel il y a ton nom et même ton adresse. Tu lui diras qu'est-ce qu'il y a dans ce colis. Tu lui diras avant que je m'engage ma vie. Oh yeah, je suis jaloux de ma signature. Tu lui diras qu'est-ce qu'il y a dans ce colis. La Bible déclare, ils ont vaincu l'ennemi de nos âmes à cause du sang de l'agneau et de la parole de leur témoignage. Quand l'ennemi vient me séduire, la porte est scellée. Quand il vient troubler mon âme, la porte est scellée. Quand survient la tentation, la porte est scellée. Scellée par le sang précieux, le sang de l'agneau. Quand les soucis veulent m'envahir, la porte est scellée. Et quand la tristesse m'environne, la porte est scellée. Quand je me sens en proie au doute, la porte est scellée. Scellée par le sang précieux, je suis couvert.